wasili kotika biso comme on a papa David Malenga Umba yende azalaki directeur technique na le Rwanda voilà azwaka inspiration pe na nzembo mavova nzambe za ya kikongo zali kotalisa lolenge lelo bana nzambe ekoki koleka te ekoumela seko ata mokile kwei ata komokile kei ata kominyo minyoko minzoto po aitual ata ekwei pe yango ekukwe ata mokete mavuva nzambe ye kamasuki ya kikongo na lingala maloba maloba na nzambe ekoki kosuka te ekukwe samapete pe koleka te toyo kamoka ka en extreme ki kaka to kamki merci beaucoup voilà. Thank you.